Ouais, tombé du ciel, tombé du ciel. Akwea, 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 tombé du ciel. Alex Ntima kobosana te moro tezoya moro tezoya il faut koexplike mokili eba ana to na kata style surprise kaka zala à l'aise en tout cas surprise kaka na oboyi kodévoile Alex merci beaucoup euh, merci. les amis de Alex Ntima bautala yo ba soutenir nga makasi mpona ya na événement oyo eza na Maria Kombe Cordon Wasenga Jetou Beno Israël Nash et puis euh, toza na Très bien. Dival Kasongo Voilà. Limbu ya sans complexe bango nyonso Ok. bazolanda En tout cas, merci beaucoup les amis de euh, d'Alex Ntima. Ndenge bo soutenir Alex alala na Adidas Arena pona aya ko, ko assister na concert oyo ya Wenge Musica Maison Mère na ye. En tout cas, boko ne toujours bozala soudé bomoko pona bonne marche surtout ya culture congolaise bino boyebi Wenge Musica eza orchestre na bino vraiment ba surprise ezali mais moro te nakota yango sikoyo na fin fond. Bobengelanga Christian yani ngulu kolola kaza ye natina koni ezali nao deja eh omo blake na nga eza cuisine mwana mopesa bibisa mutu eh ayi kosani babilo azo papa oh noko touche mais ozo kosa kosani eza région papa non région nini kwe kende kosala yango soki nakanisi nalatakaza abonnement na ngai botia ya deux mois mais oyo naomona ondie bakokomelanga babiloko mosusu na kati awa eh. fighter yango baza bengela ngai nanu zulu aza yango ma papa mpo na carburant fo balobaka ebele ebele mais kende kotia ozali na mbongo place wana te kende kotia ngo napesa ko combien 300 dollars wana mais kende kotia ya nini ah N'importe quoi. Aosala nini? Aza analyse. Asisi analyse akoluka nga. Ya nini? Benga na zulu wana. Neti mambo ya car omukola siko mambo ya porte. Benga na fighter. Poisson aza wapi? Siko sele ya otenga bango baza wapi? Eh? Depuis ka sele ya komoluka na palais. Eh, aza analyse, asala ba analyse, asisa analyse. Eh? Oyebi émission banda combien de missions 2025 oyebi asali combien de missions eh? 500 et quelques mille aoluka ngai viens lobelo mabe matsa alisala émission na ye alingi na émission Oh, papa, papa, oh, s'il te plaît, kata banzembo awa te. Kata banzembo, kata yango, kata yango. Eh, sram ni. Goga. Ah. Fanda kuna, fanda kuna, fanda. Oh, yemela ba David awa papa. Oza pale na yo te. Après tout, ya pale na yo te. Nga tosola mwa moke bapecho baumisi nga na sefo nga na vie na yo ye avanda epa na nga avanda na pale na nga bajo motango bango osala théâtre wa yo osala nga théâtre oyo osalela nga théâtre nazoba nde verité eh, tala sele kombo ajo modango na kati ya problème nini Benga Franck Stemay ba na sala tout ça émission ya Gloria Ki. Ndeko, s'il te plaît, s'il te plaît. Oh, papa. Franck, o parler na yo. Ba David Mangaya. Nalobi na yo David Mangaya, yebi David Mangaya. Ba ya Thierry Monga, ba tete. Bimisa ye. Bimisa libanda. Oyo ba Kalufu. Bimisa ye longa. Yo. Bimisa libanda. Eh. Papa, ba ba Yo. ba Boni Kalonji. Boni Kalonji aza muninga na yo te. Oyebi ye? Oyebi ba Christian Iyene Ngulu kolela kaza. Oyebi ye? Christian Iyene. Na reformation yebi ye. Bima libanda olembi ofinga ngai. Olembi ofinga nga. Sele olembi na bien. Bino omonaka bazoba. Eh. Mokonzi nga na ye. Nazongisa esprit pa ya wenge penza. Nga na ye tosolola. Na ye tosolola. Quel libanda? Quel libanda? Olembi ofinga nga. Enga na olanda mpe biso sele azofinga nga. Nofinga wata. Ofi. Mais il faut me contacter. Nga. Oza petit nango vande pa na nga. Nga vande pa na. Eh, yo bosani kwanza munu awa awa muke oyo bamukusa. Obosani. Wameza. Kanga na porte wana. Oyebi yo moto ya théâtre. Sikoyo bakombo ya otanga nga na ata kepa moto boye po posanga nini? Eh? Dernièrement kuna namonaki na ake na, na, na Lubumbashi kobeta Arsène Zola Mantolo. Misimbi kaka te. Tala niveau ya moto. Akomonela ba joueur na nsima. Mais na biso ke nani Christian Iyene Ngulu kolo la casa wana na Ari Pharmacie. Abengi ngai esangaki selo aleki wana atya kombo na ngai. Tala comportement bato. Basala mpe na amour propre. Lokola neti eh, tombé du ciel. Tombé du ciel wana kutu donc c'est-à-dire alalaka na maison mère alamuka na maison mère esalisa ndenge. Eh, Alex Ntima ye azali tellement. Kuna présente ete eh, Bruno Lubika. Ah, bongo propre. Nayokaka kombo. Bongo propre. Tobiki, tobiki lelo. Eh, omoni ah. Bango baza na maison d'échange mo ana kin mo te eleki bango. Bango bakobimiselo 1 million dans 2 jours. Eh.